Wana kuna na Babombo. Batosa ye. Bon, natelemi, naazela nazwa foto ya Mustapha. Moto akanga ngai nde chef wana ayebisanga te bakangaki nga na yo, atanga kombo na yo. Moninga akombo eza nani? Oyo nalobi. Obi. Kombo Obi. Ah? Elvis. Obi yo te. Ah? Ate. Obi yo te. Wana kombo batangelaka kuna. Soki oyebaki nde nini ke eza ye na kombo wana? Mpenza nayebi te ke eza ye. Oyebi te ke eza ye? Obongo olakisi ye nini? Nalakisi ye te, nabi te aza, bakangaki ye te aza. Na yo nde olakisi biso ye nde ayebi. Te, nga te nalakisi. Yo te? Nani? Nga nde nalobi ke aza, bayebisaki nga deja aza na kisika osa. Sikoyo nga nalakisi pour que moto aya ata nde baki faut to comprendre nani alakisi ya ya liboso. Oyo nde tobengi kombo. Nga nabengi obi, mais soki nabengi obi, ye akoya te mpo ye aza Elvis. Yo olobi obi, nde nabengi obi, ye aye mpo na nini? Bato nyonso kuna baye te, me ye aye. Nkombo wana yo nde opesi. Aya mpo napesi nkombo wana mpona bakanganga nkombo batakela nga. Sikoyo yo oye ndenge nini? Parce que nga nabengi obi, yo Elvis. Eza yo sikoyo balobi yo osalaki nini na ye mpo bakanga yo te? Tika ye aloba. Zela, yo komona nani? Mobenga nani? Pesa ye micro. Mobenga. Mobenga Kabongo Elvis. Yo sikoyo oloba. Loba. Nazela question na. Oyebisa biso sikoyo, bakangi yo, balobi nini nde tolingi toyeba. Bakangi nga, ezalaki oyo esalaki échange de parole, échange de parole kolongwa na nga na nsima oyo esalamaki na nsima. Na 5 heures heure bakangi yo, balobi nini? Baloba oyo nalobi yango nde bakanga nga na 5 heures. Ozongela yango nde tolingi toyeba. 5 heures bakangi nga, mutu tata ngai kombo na yo sala kisi. Sikoyo moto yango alobi nini mpo bango bakanga yo? Wana toyebi te. Bon, ministère public alobi ke yo oza kuluna ya monene, osala na yo bitumba, kobotola, koyiba, kozokisa, kobotola machette. Toyebi liboso bazo na kuna naza na ni cicatrice ya machette, ya gilette. Kozala kuluna, kozala ya cicatrice ya machette na gilette, bayebisi yo nde wana. Toyebi ezalaka bongo po eza jeu de. Bato nyonso baza na nsima wana, badeba wapi, mokolo nini? Naza entre le 23 pe le 22 pe le 24. Wapi? Isa. Wapi? Na direction ya Sari. Explique biso ndenge ezalaki. De corporation nde kolongola ngai ya nsima, nayebi te oyo elekaki. Obotolaki bato eloko te? Obetaki bato te? Ni eloko moko. Bato. Bato yango banani bosalaki incompréhension na bango? Bavandaki baomela masanga. Neti nani oyo oyebi? Sasa wana nayebaki. Sikoyo ebandi boni kosala bango incompréhension? Bango nde bazali na makuta. Bakoyeba ndenge na bango bango nde ezalaka bato bazomela, moto azoleka bango weka mate kaka babiens ya badrink bien. Napusani wana baisa owa mwa deba. Obundaki? Tobundaki te. Bosalaki, bolobani kaka monoko, esili? Bolobani na monoko epe ya nzoto, oyeba ye nyonso abanda boya. Botindikanaki na banzoto? Esili oyo baboli biso, oyeba yebi inga mokonzi ya ya ye akaboli biso. Elongo ya nsima oyo elekaki na nsima, nga nayebi. Donc makambo ministère public alobi, akosi, akosi? Nayebi te papa, po biso mpe ezala papa boyi koloba, papa boyi koloba. Toyoka ye kasi. Papa boyi koloba. Toyoka ye, ministère public, d'ailleurs, s'il vous plaît. Revenu Bakulela, Bakulela, osambaki epai ya OPG, osinyaki PV no tia micro. Osambaki epai ya OPG, osinyaki PV na yo. Batuni yo, ntango yo osambaki, antécédent judiciaire na yo, soki basi bakanga yo, ainsi de suite. Olobi oui mbala moko. Nazalaki na Mubenga Elvis alias Maréchal Samson Obin 150, nde kombo oyo obengi ye Obin. Sambe ya bongo te papa. Me basi bakanga yo. Elobaki déjà depuis. Alobi awa outi kobenga Obin, obengi Obin, ye atelemi. Sikoyo ozo wana répondre. Oyo répondre na question. Répondre nano ya ngai eza principal. Kuna mpe olobi Obin, awa abatangela yo kuna, awa mpe olobi Obin. Ntango tobengi Obin, ye mpe atelemi ya ye. Sikoyo ozo wana répondre. Mpo babanda kosambisela nga nde ya wana. Basambisa nga, baotangelanga kombo oyo nga naokanga ya wana. Me oyo batuni yo kaka so basi bakanga yo, batangelaki yo kombo te. Batuni yo basi bakanga yo, olobi iyo mbala moko. Me nazalaki na Obin. Sikoyo toke epa Obin, Mubenga. Tribunal abengi ka Obin awa, yo moko miyeli. Tribunal awa abengi ka Obin, yo moko miyeli. Sikoyo ye Obin, ye awa na PV na ye, batuni so basi bakanga ye, alobi mbala moko, me azalaki na yo. Sikoyo toye na PV na yo, yo Obin, antécédent judiciaire, yo mpe olobi mbala moko. Omoni te? Sikoyo ke maloba ye alobi na oyo yo olobi mpe oyo osambaki kala, yo aye kosamba après, apesi mpe date oyo ye asambelelaki. Me ndenge nini maloba oyo yo olobaki kala eye kobalana na ye? Ye alobi yo osambaki na 2024, le 24 décembre. Le 24 décembre. Voilà, osambi le 24 décembre, ye asambi na 2025. Ye asambi na 2025, mais oyo yo olobaki na oyo ye alobi ebalani. Ye alobi bakanga ye, nazalaki ye moko te, azalaki na ye mpe. Batuni yo soki osokoti okota boloko, olobi i. Prévenu Bakulele, olobi nini? Ozali kobunda. Olobi problème oyo bakangeli oyo ezalaki ozalaki kobunda, bobundaki na motu? Ezalaki échange de parole. Obundaki te? Ezalaki te. Ah. Mais yo awa ntango osambi, oyoti koloba ke ozokende feti. Awa mpe olobi ozokende feti. Ntango bokomi quelque part, otangi Mubenga, olobi Mubenga nde atelemisaki ngai. Daye ye nde mpe moto abengaki ngai na telefone vers 23 heures. Mubenga ye nde abengaki yo vers 23 heures. Mais bon, olobi ye abengaki yo vers 23 heures. Ntango bokomi quelque part, Mubenga alobi ye il faut botola telefone ya bato, ake na motuka moko ezalaki wana, olobi abomi paraprise ya motuka wana. Olobi abomi paraprise ya motuka wana, yo okimi, yo okimi, ye atikali wana. Bosikoyo Mubenga awa, Mubenga batuni ye mpe motuna kaka moko moko. Mubenga alobi ezalaki Mura, yo nde Mura? Oui, papa. Ah, voilà. Mubenga atangi, alobi eza moninga na ngai Mura nde azokisaki mutu moko, mpe adetermine, apesi element, alobi ozokisaki ye na tournevis. Tournevis yango mpe apresentaki yango awa ntango ye akomparasaki. Papa, excuse, wana lokuta. Wana oyo bango baoloba oyo nga asambaki, ata soki ye pleni atiki limero, bobenga pleni atuna, atelema awa si place tobanda koloba nga na ye, aloba ke oyo ezalaki na oyo ngai asambaki na oyo ngai alobaki. Obenga bato frère, omona leo ba OPJ basala mosala, fo bolukaka mpe baelema oyo baza wana, balandelaka mpe bapepele ya moto azobimisa maloba na eza te ke soki oza na likambo na motu, ozoluka ke opose onyokola molimo na eza bongo te, papa. Yo banani bakangaki? Eza bongo te, nga bakanganga te, batianga kaka te, ngai na bango ine tina la police. Mais effectivement, zela sikoyo totangela yo ndenge oyo olobi wana. Yo olobi bakanga yo te, bino na bato wana ine tina la police. Yoka sikoyo biloko oyo olobi. Ntango batuni yo question ya likambo nini bakanga yo, olobi ezali okutaki moninga na yo oyo bazobunda, Mura bazobunda, Mura ozokisi mutu na tournevis, apanzi paraprise ya bato, mpe yo okimisi Mura. Yo okimisi Mura, Mura oyo yango moni yo okimisi ye, bakangi ye lelo. Okimisi Mura, mpe yo otikali na motu wana, obandi kobunda na ye, nde motu wana abeleli famille na ye, abeleli famille na ye, nde famille na ye baye kokanga yo, baye wana bakangi ye, nde bokela bango inde inde. Oyo ozoba te, bokende na bango inde inde, eza famille wana, c'est-à-dire nani victime na nkombo ya Matondo Mamona Rigen, ye azali kokumba motuka, motuka na ye ekufi pembeni ya ndako na bango. Alobi ah, akotika motuka bongo te, akolala na kati ya motuka. Kolala, alali na motuka ba vers 23 heures. Oyo alobi yo obengi ye na telefone, bokomi bosurprendre Matondo Rigen oyo na motuka, boyebisi ye fongola, fongola, aboyi kofongola. Ye ata azwi libanga ya panzi parabrise, ye moto wana amibimeli ye na ye, ye na moto wana babandi bitumba, ye atie ye tournevis. Tournevis wana mashe na yango elongwaki ntango atie ye tournevis. Yo nde okimisi Mura. Ntango yo okimisi Mura, bino bobandi bitumba na Rigone. Rigone mpe alobi aotiko yo te, abeleli bandeko na ye, babimi bakwei yo, nde boke na bango inde inde, nde yo mpe banda mokolo wana otikala na la polise. Ye akimaki mpo nde okimisaki. Nga akimisaki ye te. Yango bolobi awa bino nyonso. Papa, omoni makambo wana oyo bakomi eya lokola ke baokosa bino, baosakana na bino. Mpo nga akimisaki ye te, nasambaki mpe bongo te. Wana pene eza pena ke baosakana na bino, papa. Ye baosala échange de la parole na motu wana azolia fufu na poisson na bar na coin, bato bazalaki ebele na bamere, bazalaki esika moko. Ntango ye azosala échange na motu, ye azosala échange, naza mwana ete langa ezonaki ndenge nini azosala échange? Est ce que eza ke avec direction eza monene, eza wana wana afandi bongo, atekaka na ngai na maison na ngai kikili yango opesa bino. Ndenge azosala échange na motu wana, azosala échange ye, mais wana ye aza na bakwiti na ye, selon ndenge azalelaki, ye azalaki na bakwiti na ye, atindiki boye na ve na ngai dudu boye boye, topekisi bango, ye akei, ngai natikali kotikala, natikali. Ye azolobake parapluie ezalaki ya panza. Papa, parapluie oyo ya bapanzi parapluie, ate eloko moko boye te koyelakisa na seke parapluie epanzani, eloko ezali eloko te, eloko beta te. Jour bayo ya na tournevis na libanga, yonga azalaki na libanga na tournevis, bapasi yo moko omona, yo imagine ata yo moko ndenge tournevis wana, libanga nde oyo basaisisaki awa. Oyo bango oyo balobaki. Mpo namoni mpe libanga oyo te na tournevis, liboso baye na tournevis ya moke ya jeune, mais le jour oyo baye su naomona su tournevis ya rouge ekomi, bati boye tournevis. Papa, so ezalaki bati boye tournevis, alinga alanda ti awa na audience, andimaki asamba na biso. Yo nde tournevis, mais so na bandi olandela vedi, papa, nga aza likambo te. Ese nga akobotola telefone na age oyo aza na wana, kobotola na nga telefone ya moti, nga mpe naselaka telefone. Bakulele, oyebi kombo yango elakisi nini, bakulele? C'est-à-dire babota yo epa mama na yo. Ntango ye olobi obi olobi na tribunal ke azali awa, po ata tribunal atuni yo obina, olobi moto obina yango aza awa, lobela sikoyo tribunal solo. Po ye deja alobi ke jour oyo makambo ezalaki, yo ozali kokunda, ye azalaki mpe wana soki azolia. Sikoyo na yo tuna ye, zela okorépondre. Sikoyo na yo tuna ye, lobela tribunal solo, obina oyo olobaki eza ye? Papa, ye mpe azalaki mokolo wana yango. Sikoyo na yo tuna, obina oyo olobaki na tribunal eza ye? Aya basambisi nga mpo baotakela nga na komi mpo batina nga babiki aza kuna na kisi okende bakonvoke bino mibale bosamba na ye. Nde nandimaki na bino, nakende. Te, mpo yo ntango tribunal atuni yo awa ye awa, oza liboso ya OPJ te, oza liboso ya tribunal. Ntango tribunal atuni yo, olobi obina, atuni yo aza, ondimi ke obina yango aza awa. Sikoyo ye abimi, ye abimi na kosamba na ye, alobi ke mokolo likambo esalemaki, ye amonaki ye azalaki na ye na restaurant soki azokolia kutu. Bango alobi abakisi susu, bango baye kokabola, alobi bango baye kutu kokabola, yo okei, olandi ye bien. Sikoyo naatuna liboso ya tribunal, obima oyo akabolaki wana ti yo okei, ye ezalaki ye? Voilà, bo boye ozoyangana liboso mpona nini? Mpona nini liboso eyangani ava ondimaka eza ye? Oyangani liboso mpona nini? Namoni nde awa na tribunal kasi mpe nakomi ngai nazosamba mpe boatangela ngai okomi. Mais yango natuni yo, donc obi nango yo olobi ezali kombo ya mboka na ye te, batangeli nga kombo ya ndako na ye te, kombo bandotangela nga kaka ya obi oyo aza kuna na district, bakonvoke esambane nde nandimaki ntina ye liboso na bino. Botuni obi ali aza awa. Elvis, oyoki ye sikoyo aye koloba ke obi eza ye, oyoki ye sikoyo, mpo yo olobi ti ozobunda ye mpo ozomona ye ti ye nde oyaki mpo okabeli, d'après version na sikoyo. Natuni yo nde obi oyo ye aza koloba? Papa, kokabola bitumba eza mabe. Te, natuni, kokabola te, oyo alobi obino, ye aza na obino, obino oyo ye aza koloba eza yo? Papa, wa kombo na ngai oyo bapesanga na page eza Samson, naa na kotina tatouage obi wana oyo baoloba. Oyo obi na eza yo? Wana eza bango moko nde bafundi. Baokosana bato misusu, nayebi ka. Mais yo bozalaki na ye mokolo ya bitumba? Ngai ezalaki na ngai, nabimaka, kozonga na ngai ezalaka ba 21 ba 22. Bato tele tofandaka wana, nakomela mwa koka, mwa lipo, namelaka masanga te. Maintenant namoni ke bato babunda, papa, epekisa ba jeune ya quartier toalaka. Monsieur le Président, nous, nous avons terminé, nous avons dit. Merci, Votre Honneur, Monsieur le Président, Auguste membre de la composition, Monsieur Antoine de la Loi. C'est toujours de la même philosophie concernant le PG Madison, que nous n'hésiterons jamais de citer. Nous n'hésiterons jamais de citer même 80 fois. Il est toujours dans ses mauvaises œuvres. Il prend des innocents, il cherche comment balancer dans un dossier où il n'y a personne. Ici, le prévenu vous a éclairé qu'il y a eu échange de paroles entre celui-ci et un autre monsieur nommé Rivière. Un bon citoyen, il est venu pour intervenir. Il a séparé les deux. Sous peine de ne pas tomber sous l'infraction de non-assistance à personne en danger. Voilà un bon citoyen. Celui-ci a répondu noir sur blanc ici. Pendant leur discussion, ce dernier est venu l'air calmé, s'est obtempéré et il est allé. Monsieur le Président, on se pose la question où nous posons la question au ministère public. Quelle est l'infraction par laquelle ces derniers sont poursuivis pour avoir lui qui a séparé le débat, lui qui était en discussion et il a obtempéré? Votre honneur, il n'y a rien, nous allons tirer des conséquences au moment venu. Sous réserve d'être complété. Merci. Ça va, nous sommes en place de Mama Mantango Marco. Mama, mama mosusu toloba malamu. Sosala boloko baliboso bakanga yo, bakangaki yo wapi, mokolo nini? Tozoyoka te, sala effort toyoka yo. Le 6 janvier. Le 6 janvier wapi? Na Bambeluta. Beluta. Eza aveni Bambeluta, ezalaka wapi? Na Yulusi. Na RD. Ba 10 heures. 12 heures. Ba circonstance nini? Bakangama, bakuti nga nzela. Uta oluwe machine mpo tokule chantier na biso. Oloba bien mpo toyoka yo, tosaisir makambo ozoloba. Tokule chantier nde toluwe machine, tobanda banga mpe mabende ntango nde tosisi mpe bapesi mbongo na wana jonda nde nakutana na basoda, badiole bango, bandola nanga, bakangi, nakimi, nakoti na kati ya ndako awa nde balandi nga, bakangi. Bareprochaki eloko nini? Nde nakimaka yango, babengi nga onga na akulu na yango, balanda. Balobi osali nini mpo bakanga yo? Eloko te, nga nde nakimaki. Sikoyo okimela bango nini? Mpo bango bamoni nga, bango babando yelanga, bakanga nga bango wana nde nalongwe bango na maboko, nakimi, balandi nga ti na kati ya ndako. Infraction na yo eza mpo okimi na ndako. Nde bakangi yo. Bakangi babeti nga mabanga, babeti nga makasi. Après kobeta yo. Nde babandi otina nga o kombo ekiri noni azabi papa nga na ya na ekiri te. Depuis nabotama nazala na ekiri te, nayebi mpe nde basimba lishaki te. Oyo ozokosa wa kulu na ya okokima sikopa nabi papa nakima nde bino bomoni mama na wawa baba bobandolanda nga bokanga nde nakimi bino nakoti na kati ya ndako bolandi nga ti na kati ya ndako. Nde wana basambisi nga batuni nga o komba mama bino na napesi komba mama biso komba papa bino okota prison na abite nga nakota bakambola nga bokanga nga nde mpe bakosi nga na kasho apres bayo ba 18 ans ayobimisa nga oyo olinga oloba verite te zela okomona tokobeta yo kaka sokoba na bi papa na aloba nde bino bokangi nga Kikuluna na bundi te bokangi nga ba mbamama nde na ntango wana akosi nga na bureau nde ntango mama bisa ye abando ayebimisa mama biso oyo mama Richard Kido ekiri apakia tozala na kimbangu nde sima afanda na kimbangu te so ekiri wana depuis nabotama na wana okuluna te. Bakosi papa, bakosi. Bakutaki yo na machette, bakutaki yo na eloko nini? Bakutaka mpe na machette mpe na eloko te. Sikoyo na bato baza na nsima oyebani na nani? Tala motu te. Bon, bongo soki etiraki oyebani na moto okosuka wapi? Ata bawanga motu. Te mais moto oyebi ata na cité bozala kote moko. Ata motu te, toyokutaka awa na. Bosalaka bokulaka bapeto place moko. Te, awa nga na wana nga moko. Ozala na ekiri nini? Naza na ekiri te. Tobakuti yo na machete te? Te. Eloko moko te? Te. Sikoyo eloko nini etindaki bapolisi bakanga yo? Ozali na batatouage? Naza mpe na tatouage te. Sikoyo ozalaki na suki ya ebele? Te. Mpo oza molai nde bakangi yo. Nayebi te te ka babiro nde ka nde bazala bikangakanga so bamoni ba bato na nzela bango babandi kokanga bato nde bakutana bato boakima nga mpe namoni bango nakola yango okima na bango biro da matanga na bikaka kokanga na sani nde ndenge bando kozala bango na nalongo bango na maboko na kimi bango nakoti na kati ya ndako balandi nga ti na kati ya ndako. Porteur ya moto amemaki yo ayebisa biso soki bakangi yo mpona nini. Regarde alors, conteste tous les faits mis à sa charge. Si vous pouvez donner les éléments de preuve qui ont milité à son arrestation et présentés par diverses tribunaux. Revenu de maman. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilme ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay, balobi biso tolobaa mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge Beton. Tosabone kuna kuna, boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitana moko bosala na émission trop Yannick Wenge. Wenge nazala. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.